obana biso bazo buta bana mbuka na bana na bango obana biso bako mana age bazo ID ya biso ba pesa bango ID book ya bango bazo pesa bango e carte donc discrimination nyonso envers ba réfugiés tu souleva ki biloko wana nyonso to exposer ki mbuka na bango noir sur blanc na ba situation des Nations Unies nyonso eza la Genève eza la New York et que Afrique du Sud azo traité étranger ma pays basa ko traité étranger na discrimination basa ni deuxième apartheid biloko wana esala conséquence ke ba ONG ebele o balila bango ba réfugiés ba ba scalabrini ba tonis mosati ba nini ba songe justice ba nini boye bango nyonso wana ba mbongo na bango ba financement ekata maka na kati wana bango ba ozo mbongo ba pesa ba ba bandi po ba beta nga ba sasi ba ya ozo peka na kati community na biso ba o ba sala ba gangster ba pesa ba mo 30,000 rent na zamba sungaki tukutala nga ba kozi na bango o bisu turanda pe ba service na kore nito misala na bango ba security na community tosolula kina bango ba ya ocha embe na seme na koma ki lokola na kati ya ndako na kati ya prison moya na bimalibanda eza te ndeko aza na matanga aza na mariage moya abenga ya papi yaka boye osalela nga ata okoordonele nga mariage nanga po tozalaki ye mono wa mariage ndeko abengi ngai nakende nasalela ye o coordination na organize mariage na ye bien orande se service na community congolaise na niveau ya kepta bandeko ebele ba bénéficiare ba service ya papi suka mizala mi bakolasoke no president tuba yaka mwa koloba ya bien ezalaka ka koorganize na koorganisele ngai eloko boye ezalaki batontu bato osala na community. Alors, nde yango ba yeskore ba monike le 1er février ngana logi na kesi ba yeko muna bato oma feske kuna bo sambisa ki papier za inde ngi ba lo no a to pesi ye rege ba pesi nga rege ba yeko le 5 le 6 février nde ko moko yeko benga nga za na onisha na ifo a Peru je te sono a bisa no presita ba ye bisi nga ina bato na nga ikoto yoke ba zo lukola ni voye avenue of Mayer na kote ya konot route bazo luka yo na bato ya immigration na bato ya law enforcement na police sekete ke no yo fo bakanga yo oza na badosie moya bambongo boye soki ndengeni na bi wana bamekato na bango baluka babangisanga mpona kima mboka na kokima mboka te nga na kosisa bitumba oya barefugie nafandaka boshi mona ntongo le 26 février namoni 3 voiture ya bapolice sekrete baye wana polisi batambola bituka pembe wana na kati nango ba law enforcement ate o tozosala fouille tozosala routine fouille chiki nani azaa basone na ye wana na porte nanga na fungola na opesa identité na pesi ngunda na ngai basi yango bakangi foto batini na ye na oma fezo to chike ya zabe na bie zabe ya expliqué ka mpona basi jaso ya mboka oyo ndenge tozala na lockdown ya ngunda na ngai eza nango normal ali ok batini yango wana tozalaki badisele bon ndeko mokolo ndako ya contrat nanga asignale contrat ndako na non se mokusa ayebi apesi ya ye ngunda apesi na contrat ndako yayebi azongisi nama yanga baretenir selaki emetela ndi contre ya kesho siku mama verba 14 ndi bauti kabana tuko ba 16 heures bio zo kanga le 26 février za vendredi papa na mona na fer ya 9 véhicule kwa voiture ba kisamina 4 ba ya police donc armada di bosanda 630 bana ba ko bia no encore ya ka ba zo kuka yo na fumo de porte na bibi boyo to mero ba document o signé ya depo ya ni ya refuma il faut il y a refuma il faut il m'a remboursé au tigre de déporté la na gagne la bangona bina yebi ou ya mboka na bino il me reste encore un recours au esalike na ko kera ay ko tsuki na sui 30 jours au ba pisa ka bona mo mo mboka j'ai encore trop na ngata gere fiche et puis bino publicite au signal loi ya non refoulement et na gagne li bangona moni na yebi loi ba balu ba ki na boy ko sinepe de kora bangona bita loi na ngosi alors na ye wana na bengi pe kama kwa journalist na denonce yango yango elikaki na baradio boyokaki yango na bajournau elikaki na batv ono papisukami azo fight ki protection order tozo trace ye banini babiloko mwa ndenge wana alors ekokoma wana e batikina yango le 26 le 18 na butu baye ba 20 kuro ezalaki tana karti kuro ezongi ka boye ezalaki kolwa mbetu na yuka na porte kuna buyi open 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 degeto open degeto bana bafungola bodongo engulu ba bakuta na ndako batoka nga likolo ya mbeto donc sans sapato sans masque donc na polo tukenda na bango wana na 20 donc c'était vraiment très stressant pour na bana alors tuki batiki nga na ezaki jeudi batiki nga na polisi ya table view na lali wana ndeko nanga kuze mpaye kolanda na yebisa bino benga loyo nanga morino morino alobita mwana okota makambo na eza te nga naza motu ye badosie ya criminalité to bafundaki yoke soit disant salaki ya solde yango na bundeli na inosantaki yo me wana eza immigration zala na lukelo oyo ya mosa immigration yo pesaka moninga ne moko ashley
y a un malaisement à l'inaction. La seule n'a pas vu du cas où les migrants n'a pas de la yon, l'an a réussi sa travail migré, soit en Nigénie, n'a pas loin de sa félicité. Et puis, pays n'a pas au Congo, ils ont un pays de ressources à niveau ACR, donc les Congolais sont toujours considérés comme des réfugiés parce que tout le monde est tombé à vos ventes à terre. Et puis, encore des massacres qui se font dans votre pays. Alors, tu vois comment on a. Vanina tombe aux gens à table view, malamo côte au comique, tant au matin à haïe côte du corona 4 dans le deuxième niveau. Dans le niveau civil, côte faux. La côte a beau déjà bien arrangé cette salle. Donc, bateau à immigration, on a bateau à coma fesse, n'a pas de faux gate, n'a pas de faux magistrat, moi, c'est mauvais au côté. On n'y a pas de sambis, on n'y a pas de sambis, on n'y a pas de sambis, on m'a fait fondu au hour, à state, à South Africa, fondu au hour, au sous fight de deportation au côté. Premièrement, je suis un francophone, mais il faut l'interprète. Deuxièmement, j'ai besoin d'un avocat, je suis un francophone, mais il faut l'interprète. Dans ce cas, la séance est requise à annuler. Pour sa séance, la date est lundi, c'est le 21, journal Human Rights Days. Alors, pour son mardi, le 22. Le 22, il y a un peu Batuna inga na mardi angona lo ya no komo na pesi kombo Ashley boy boy ah Ashley so Sherwood koma mama masha nzo ko pesa na pesa ikombo entre vendredi wana ti mardi te kozonga ba bengi lo ya wana ba trafiki na yoko benga lo ya mardi po na ndenga ya ko family te tek mambo ba nini na ndenga ya ko sister ngai lo ya zo lo ba ya tuka kes na yo eliki ki no mingi fufuta nga 40 million oh na ba lo immigration so ba singi ba singa ba 15 million oh 40 million ducha na yuko wa margi wana na ebino loya na ngayi wana zana na ye atuka asima mongi bile na anakuwa kufuta ngote kwa masa na ngani huwa kongomani baibisa ngabite atuka presida tushe na mbongo wana obu nda otikala kumza toye bande ito sana alo me, je ne pa fuyo yuko kwa masiko yo na yusuka mwana buye simite frasa request na nivyo ya low clinic tuzo wa loya oya ICL ba yuko repuse ya mwako bimerikidi mekidi kuma na bengi balo ya ICL pasi ba masa bakote na telefone ko bika soma nini ya yuko kuma balo ya wari ya refuse or er bako tikila nga wa document le 26 février na kontate mamba isa no papi kana weza lukola ya wari fiji bini baka nga kipono makawa mikanda yisuki ba yuko kangayo mitika kende na bango biso toko bungiro toko bimisa oto sala lango tisha to sala mpona wari fiji bini na tentu wana mabra dena sinasta kena ina nga kipu er na yuko benga bango buwe ba yuko no kana yo ato kato batikini Air na money make it you wanna, but lawyer ya UCT, but degree. Oh, na zogi privacy ni yuwe mi mundele, abesi parolo wimi la shaje kumi karatu ya vi. Ma bekoti. Na benga morino na biyaka, morino ayi wana, a request ngana sura pena fami. Tu sala reno na fami, na kongo pe, na fami, na kepta na mabibi. Lawyer yuko deside, morino deside lobi, no. Dengi za boye, yu ozo kende kesi lobi, kote lobi jedi ya suka. Tuka state zana kanda na yo, paske ba advocate wana basa ya basa wit. Parce que foutre à moutou, la moutou par séance, moins 50 000 rand. Donc, ceux qui ont les noces au salut, ceux qui ont des bikinis, mais même les légal wise, moi, c'est illégal wise. Ceux qui ont au boy, au affronté, moi, c'est un dénat pour ça. Mais il y a plus de ma opinion, il y a que moi, c'est un chip, il y a que depuis octobre, si les lots, tu commis février, boy, sur mars, boy, à sa dénat. En tout cas, comme on a côte, on a dit ça, on a fait state, comme ça, elle. Ni wana kwa sali matiba ashuna yango ngana kwa negosye na lita South Africa po ba umisa wote ba bimisa yo osu mwana mboka na yo kwa kuma ndibi deportation na ndinga mbe basu misa mwana mboka na yo ndeto kwa mpena nini afato bandaka kwa tukwena senyal objection alo nani magistrate mwana mwansi wana kosa akorde nga mwa tala kwa magistrate mwana kosa yoko ikani ndi soki la yiku na mwende tamu sanga na punda na mwa izawa bilo kuna punda ba ndewe bele na kominote tupisa mwana mwa lima ba webisa nina biso manini atuka ba kongole bele obiso tokota na makamu na bango na ba lawyer lokola ba James o bazali na UCT bele mana pesa to bundela ba kongole bele bazali na deportation na benda benda bango baza mwa ebele tusunga na community na ba kwanza tusalia mwe chefe community kongolese alors sikoyo na iwa na ichi basangi mwishisho na bino I can fight for my right but I can't fight against the state it's better return me home bakomi wana baono spasibili buba ni makitiki bakongo kasinga mutu wana zara matata azaka matata donc ils étaient pas sûrs comme on a dit que tu es même pas d'avoir nous sommes africains vulnérables les filles mais ça ils en a été dans la bande ça vulnérable donc la bande a comme moyen par contre m'interview imaginez bien ça à Tchazira basana correspondant à tes mes correspondants il y a à Tchazira à Ouka qui depuis Dakar à Tchindaï pour interviewer à Tchazira félicitations à correspondant
de pour quand makambo biscuité ma asara comme interview abi a cap a just came to be for you to sara interview na azumi dai même CNN do a utaka chubu a ye a sending a uba banda pa kles do iwana si ba sara na pouch to sara donc to expose ba mon niveau ba iral tribune sara ba ngoba interview donc la fois c'était parti na image na ngai alors Fabio wana iba yo mona bongo ba longi ba to imigra so ba sipiro ba dosi ba bino papi tous on matato so wana ministre yo se la biso na se aba matawa na 4 heures à réunion parce que ça renouve ba kita ba biso non ba pisi order l'opinion tant que toujours so yo na 12 heures na fin immigration to ken na o pretori to na to se wana bu ba benda ngai to kina na bango to voyage anti to koma jukur na lindele sa centre de repatriation. Alors, c'est là qu'on a été, tout comme mi samedi. Dimanche, on s'est reposé. Lundi, on s'est rendu compte qu'on a un ambassade basé à Tenali. Tenali, après, on a communiqué un nom. Ben, on va voyager dans la charte militaire, mais bah, le gouvernement est permettre bah, sur la bino jet pour les sous-mis samedi. On a eu un petit peu de Al-Qaïda, un petit peu de Kanga, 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 3 ans, 4 ans, tout ça. Bango de Swanandé, la bête de Kanga, on a tout côté avion. Tu es là, on a tout quitté dans Chili. Dans Chili, bato immigration ba yepa ba ba sutu kuma na ba sa ko tana biwa ko tana biwa ko bitra ba ba solo ba ndule sa ba photo ya kala ba sa na ona ko o ko yo nini o ya osala na nini ba ti speaker ba ko tutu ba sinya adresa ko vanda wa bi tu na pisi ba ko adresa ya ok to iba ba ke mama ok alors ba sa ibi somo ba nini wana corona ba nini ah to ina biso to bi mi ka wana isati ko ba le ko ba ti porta no bosonga na fisu be boyo ba kanga bino na buke boroti parce que quand on était comme à Lubumbashi parce que on a pour programme au niveau ya base aérienne matin l'avion nini ils ont kende vraiment mon au niveau immigration donc nous organiser ce qui a fixé qui tient la kini par aux gens qui sont dans province voilà communauté congolaise et là on tente de se dire ngwana mais bon ça la moins souple ba o ba ko sala ba passeport ko sala passeport au comme à niveau bien nicolo tout mais au lobele la bino ningi sala kaka pour ba passeport congolais à 190 dollars c'est bon mais bino bosa kuna ou ka pe bosa na ba passeport pour li kambo backlog wana disamo matata trop donc ba événement au sali essayer à débloquer mon ebd ay otra makam ba réfléchir à mon peut être ma discrimination ba sous talango mais ko talango na pe bo bi mo ba changement ko tsamba ka ba bemba ba idepes mani to ba ki ba munda ba ngone siko ba za pouvoir donc ba bec lo wana yo za pinza pinza favorable tre ba pousso to tele melaki a mo amoy ke o ko ye ba ko sama na ndenge musume na kade normal ba na mai so ye bi mo bulu sala ka mo ko ngi so ba mboka ko toyo bomboka pe kutumisa no lesa pinza pinza te donc luka osa deja viso longo osa chama li passa na yo to osa ma preso pa passer pour ikita impe avant bon se chama li passa na yo osa chata pas ta di permit bo we ba ta volonté permit na sistema ba oni shobe ya beglise ha bo bo mira osa li sango osa la deja na mo point carré na yo mo bo point arbitre na yo mo isa la ga deja osa ba koto lingunda otika na mali passa na yo sistema kaka ya make le weli donc yango la ngana sinale bino inge ta na communauté nyo so merci sorry po dio di kimula imiki abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube congodialogue.com abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube congodialogue.com